Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kolanda bansango dans la magazine proche de Kinoa Kin Live boy malamu papa mama bana Kinshasa bansango na mukuse yango yo bayi Congo démocratique basengeli kobika na bonde kopé bolingo pour n'tombama ya mboka na koyamba na motema manaka développement 145 territoires de là ya mokozia MLC Jean-Pierre Pemba Gombo la population ya Chwapa lancement ya misala ya revue annuelle ya performance ministre ya EPST Tony Mwaba Kazadi atalisi mutuya ya kobundisa ba antivaleur pe abengi ba participants ya kopesa ba recommandation réaliste nanti na ko consolider gratuité ya malakisi ba état généraux ya masane fungoli bikuke lundi 29 août 2022 on ambwela loge na kisantu wapi ba structure ya masane kolo Congo démocratique nyoso bazali koyangana na tina ya kopesa sport congolais etamboli ozali na babaze modernisé sima ko contrôle ville ya Kinshasa école de Afrique pe mokili to akaliboso na bino pona hotel sa manso to kutana kinango inyoso ala te moko na moko aye baboko be masolo de tolobi Kin Live magazine proche de kinoa. Kin Live magazine proche de kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Mbote na bino ba papa mama bana kina propre mbote bipai binso bozuli bakwa kolanda Kin Live e bandeli ya poso la mona mbota na bino édition lelo e kofungwa ma na bansango kuyi du chef d'état ba monisa kielongi na matanga ya président Eduardo dos Santos mokonzi ya mboka Angola ya kala na ville ya Luanda kati na bango mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aibaki kopesa limemia lokumu na mokonzi ya mboka oyo aibaki kopesa maboko na Congo démocratique na bitumba ya le 2 août 1990 na intimité familiale nde mokonzi ya mboka Angola ya kala Eduardo dos Santos akundami dimanche 28 août 2022 na kavo etongamaki na place de la République na Luanda na misu ya bakonzi ya bikolo zomi kasi na bango Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ekolo Congo démocratique yambo ya bokundami ya moto akamba Angola 38 ans azwaki ba hommage ya bakonzi ya bikolo ya Afrika yambula matadi ya Angola pe ya lingomba politique na ye mpela o ezali na bokonzi bokasi ya président Eduardo dos Santos wana ye na bokonzi etete samaki kati na yango bosukisi bitumba to guerre civile ya 25 ans ya Onita sima ya kufa ya Savimbi Onita o ebongwana lingomba politique ebaki kovandisa démocratie wapi batombolaki production ya pétrole et komisa Angola producteur ya yambo ya pétrole na Afrique subsaharienne mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo apesi limemi ya lokumu na Eduardo dos Santos oyo apesa maboko na AFDEL na 1997 na Kenge bayi Congo démocratique babosani te bolamu ya président dos Santos oyo apesaka maboko na mboka na bitumba ya l'été août 1998 na compte ya SADC kaka na mambi matali bokengi Angola epesa malakisi to formation na ba unité ebele ya police moko kati na bikolo ya SADC PCAC Angola epesaka mbala na mbala maboko na ekolo Congo démocratique na ba institution ya minene ya Libanda ndakisa ONU Union africaine Union européenne SADC PCAC ezala na likambo ya bitumba ya Rwanda. Président Lorenzo nde aponamaki médiateur na Union africaine kati na bakonzi ya bikolo ba munsa ki elongi mokonzi ya mboka Portugal, Mozambique, Zimbabwe, Cap Vert, Afrique du Sud, Congo Brazzaville pe Congo RDC. Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Rotana hôtel na commune ya Gombenengo mokonzi Kinshasa et ambi lundi 29 août 2022 molulu ya lancement officiel ya Sigmap système intégré ya gestion ba marché public oyo ekosunga ekolo Congo démocratique kolongwa na pasi ya kogere ba marché na ye pe kosukisa kanyaka na bokambami ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo apesi nzela na Sigmap atonisami na esengo ya komona mbula matadi ya ekolo Congo démocratique kobunda na tina kobongola makamu na RDC pona kosunga modernisation ekoma réalité na ba secteur nyonso
mokonzi ya mboka apesi longoni na ministre ya budget na ba effort azali ko sala pe abengi ba warrior ya komatisa bokasi na ba secteur bazali ko kamba na tina ete ba imboka ba bikamalamu liboso ya mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mokonzi ya mbola matadi Jean-Michel Samalokonde Kenge président ya cour constitutionnelle Dieudonné Kamuleta Badibanga pe ba konzi ya ndenge na ndenge ministre ya budget Aimé Bongi Sankara atondi botondi mokonzi ya mboka pona lolenge na ya ko kamba pe na mokonzi ya ba warrior na confiance azali ko talisa na musala azali ko sala ministre ya budget atel si ete sigmap ezali eyano na ba problème etali transparence na système ya marché public na école Congo démocratique et ko zala pe motuya pona ko sukisa contact physique ya bay bazali ko kamba ba institution publique pe ba secteur privé na souci makasi ya ko sukisa kanyaka bi ba ete sigmap et ko kota na kati ya ba fonctionnement ya mboka lokola enregistrement ya ba plan ya passation ya ba marché PPM pe traitement automatisé ya contrôle ndakisa gestion ya publication ya ba avis public pe kolander na mozindo mambi mateli passation ya marché public pe misusu tolobi tibokoyoka Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Toute ville ya Chwapa wapi bambie na lokumu ekoka mokonzi MLC Jean-Pierre Bemba Gombo abengi ba Congo démocratique ya kobika na bonde kope bolingo pona ntombwama ya mboka na koyambaka na motema manaka bofuluki ya 145 territoire ya mokonzi ekolo Félix Tshisekedi. Na lokumu ekokana mokonzi nde ba Congo démocratique ya Grand Équateur bayambi mokonzi ya lingomba politique mouvement ya libération ya Congo MLC na mokuse Jean-Pierre Bemba Gombo vice-président ya kala ya ekolo Congo RDC atondi bana nyonso ya boende botondi na bolingo batalisi na ye pe akotika bango te abengi banso na bolingo pe bondeko ya kotambola na cohésion nationale pona kosunga mboka ekende liboso mokonzi ya ULC mokonzi ya MLC Asengi na bana nyonso ya Grand Équateur ya kokoba na kobika bon mesano na bolingo bokabwani ya biteni ya Équateur e kabola bango te Jean-Pierre Bemba Gombo akobaki na kosenga na population ya Bouende ba ville pe ba territoire nyonso ya Grand Équateur koyamba na esengo pe na motema ya kofungwama manaka ya 141 territoire ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo e kopesa makoki na ba territoire ya mboka pe ya Grand Équateur kozwa modernisation pe makoki ya kotombwana a sukisaki na ko rassuré été MLC ezali ko koba na ko bunda na tine ya kobika malamu ya bayimboka pe bazo pesa maboko na vision ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na kati ya union sacrée tulubi tibokoyoka Kin Live magazine proche de Kinoa Kin Live la vie à Kin Botanikati na bateke pe bayaka na kwa muntu na etuka ya Maindombe vice-premier ministre intérieur pe sécurité Daniel Aselo Kito Wankoy a ebin na ko suspendre administrateur ya territoire ya kwa muntu pour abozangi makoki ya ko maîtriser population oyo ekomi kino na niveau ya kobomana mokano oyo ezwamaki na suka ya mobembo délégation mbula matadi Samalokonde Kenge ayebaki kotinda na eteni wana ekolo Congo RDC. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Lancement et misala ya revue annuelle de performance, ministre ya EPST Tony Mwabaka Zadi, atalisi mutuya ya kobundisa ba antivaleur, pe kolobaka na ba participant. Maître Tony Mwaba abengi bango ya kopesa ba recommandation réaliste pour consolider la gratuité ya malakisi. Les assises de la revue annuelle de performance nationale soient compris comme étant un véritable moteur de réflexion sur les grands problèmes de l'enseignement de l'heure dans notre pays. Dans le même ordre d'idées, il me revient que les rapports des assises antérieures ont formulé parfois une litanie de recommandations qui se sont avérées par la suite irréalisables. Parce que simplement irréaliste. En cette matière précisément, je vous invite à vous contenter désormais d'un minimum de recommandations pertinentes
réaliste et réalisable. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Na oetali bansango yabituka batomokia ADF baebi na koboma lisusu mokoka baimboka misa tupe basali makama ya ndenge na attaque ya village Kawasewa na territoire ya Beni na etuka ya North Kivu. Est ya ekolo Congo démocratique ezokoba na kotanga bibembe ya baimboka mikolo na mikolo kolandisa na batake ya batomboki na eteni wana batomboki ya ADF baebaki na ko attaquer population na chefferie ya Bashu na village ya Kavasewa na territoire ya Beni na etuka ya North Kivu oyo ememaki kufa ya baimboka misatu kati nango basi mibale oyo bakweki na nzela machete bandako ebele etumbamaki pe biloko ya ndenge na ndenge yibamaki na batomboki. Société civile ya Kavasewa babengi intervention ya bakonzi ya mboka na lombango pambate to ya kufa ya population na North Kivu na batomboki ya ADF emati makasi wapi pona ba Congo démocratique misusu ya Kavasewa bazobika na protection te bakambi ya société civile ya eteni wana ya ekolo Congo démocratique babengi mokonzi ya mboka pe mapinga ya ekolo Congo démocratique kobakisa ba stratégie koleka ya état de siège pona kolonga kimia na est pe etuka na bango ya North Kivu ebima na bowumbu ya batomboki ya ADF. Tulubi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ba militant ya Alliance pour le changement AC na mukuse bazalaki na balabala lundi 29 août 2022 oyo pona ko telemé l'acharnement contre leader na bango Jean-Marc Abound. Kolongwa Wileri, na niveau ya Kanu Fungula, de police aebaki na kopanza ba militant, likambu oyo maître Juslin Mwangi Kaimbe, a sepe nango soki mokete azalaki na micro ya Kinlai. Régime où ezali kobo ya liberté d'expression, ya ba opposant politique, régime oyo ezali kobo ya droit ya manifestation, où ezali garanti na constitution ya Mbukanabiso, au terme ya article 26. Yango wana to telemaki parce que to respecta ki mibe ko ndenge longo bami to komela ki gouverneur avec la Kinshasa to notifier ki pe commandant police avec la Kinshasa po ba encadrer biso na marche pacifique pour na kotambola pour na kotalisa yambo dénonciation et acharnement politique oyo ezali victime président na biso honorable Jean-Marc Kabunda Kabund oyo asili kozala na prison a makala esenge esika oyo esengela ki kozala te kolandisa mana ordonnance tomo kanu izomaki na ba juge ya cour de cassation pour na batchaye na détention assignation à résidence surveillée kulanisa ma loi relative à procédure devant cour de cassation. Malheureusement ezali na raison mon côté oyo régime étal ici au travers ba service oyo se tangami to au travers parquet général près la cour de cassation oyo asiliko kanga exécution ya ordonnance wana pour na kokanga honorable Jean-Marc Kabunda Kabund na makala nde yango bayimbo kanyoso ba cadre na ba militant ya Alliance pour le changement to lobaki to kotambola mokolo malelo de manière démocratique et pacifique pour totaliser makambo mana na mboka Congo nyoso pe na communauté internationale. Malheureusement to tchaki point de départ na biso kolandisama mokanda to komaki to lobi to kobanda na gare centrale elingi koloba ba militant nyoso ya na ba cadre ya Alliance pour le changement kouta district ya Mwamba ya Lukunga ya Funa ya Changu et sengeli bal milenge la pona kokoma esika yango to tambola to tika memo na biso en bonne uniforme na lobi pacifique liboso ya parquet général près la cour de cassation. Malheureusement ba oyo bazaki na nzela ya poids lourd ba betami ba zokisami ba kangami na la police oyo batindaki po ba empêcher biso to manifester ba oyo bazaki na wileri ba betami ba zokisami ba kangisami lolenge moko et pa ya ba element ya police nationale nde tolobi boye et tumba ya Alliance pour le changement ezali affaire personnelle te ezali combat autoponi comme ma contre la dérive dictatoriale ezali mbela otali ko benga ba politique nyonso ba force vive nyonso ba association société civile tolenge la démocratie na mboka na biso liberté d'expression liberté de manifestation droit de l'opposition tozali ko kende wapi na régime ya lolenge oyo tozali ko senga cessation de poursuites judiciaires contre honorable Jean-Marc Kabunda Kamuto. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin.
Boyambi na mpwasa ya maske kakungu na communauté suku samedi 20 ou 2022 et sukaki na mululu munene to soirée de gala na chapiteau ya Pullman Hotel na Gombe. Mululu munene oye tonda ndimbola pona peuple suku pe kongole nyonso. Ezalaki honoré na mokonzi ya mbula matadi Jean-Michel Samalukonde Kenge, mokonzi Assemblée nationale Christophe Mbosonko ya Poanga, ba député na ba sénateur, ba ministre, ba diplomate pe ba konzi ya ndenge na ndenge. Modérateur akundola ki mutuya ya mululu oyo ezali boyambi ya masque kakungu sima bokanga minango bambula ebele na bowumbu na Belgique oyo na diplomatie ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi de roi des Belges aibaki na kuzungisa na sanza ya Jean Moleki. Masque kakungu oyo ezali elembo ya bokasi bomoko elonga pe lobiko ezalaki mutuya bakeli na yango basepela na bozungi nango na mabele kolo Congo démocratique atako ezali patrimoine national. Et Singapour, na grand chef Lumba Lemba, ya komona moko kasi na bango ko pesa lokumu na pouvoir kutimie na nzela mululu kitoko oyo. Esali oyo babengaka na lopoto honneur. Bona biso bankumu. Ata mukolo yaki il fallait babenga roi zombie ba pesa ye yango parce que za ya ye. Mais na sepeli na eloko moko leki collègue alakisi ke azanfumu ya solo alobi lelo masko yezali susu ya ba peuple sukute ekomi patrimoine ya république izalaki libako pona diaspora chrétienne internationale ya kopesa mbano lokumu na grand chef suku sa majesté roi Kavabio Kolokele zombie Fabrice pona misala malamu azali kosala na mboka. Administrateur ya territoire ya Masimanimba Jean Bosco Mukubidi abengi basuku nyonso akozala sima ya grand chef mini Congo po bazali susu makasi koleka. Fabrice Zombi azali 10e mini Congo. Neje makufi nante. Men zote lembi yemoka lobike na boy sima nangai batika la kowela babi maboy na boy. De son vivant à lobike no na pesi Kavabioko Fabrice Zombi pouvoir nangai ezali exemple moko toko kolinga ke bakusu balanda bande konanga basuku bazala uni lokola muto abimemaki bango depuis Angola ti awa ezali mini Congo bazala tura mini Congo Kavabioko Fabrice Zombi basala force pona kopesa valeur ya basuku mululu oyo ezalaki immortalisé na ba photo souvenir na mokonzi Assemblée nationale Christophe Mboso pe mokonzi ya mbula matadi Jean-Michel Samalukonde Kenge ya mbubato banso babenga mana mesa na ambiance ya musique traditionnelle suku nde mululu oyo esuka kina esengo makasi tulubi tibo kuyuka. Kin Live, magazine proche du kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bah, état général, il y a Masano, Fumami lundi, Oyo, Namboué, la loge, Nakisantou, Naituka, il y a Congo central, Wapi, bah, structure, il y a Masano, Nyoso, Basangani, pour la Kotalisa, politique, Oyo, Longobani, Natina, il y a comment moderniser sport, en école au Congo démocratique. Lundi 29 août 2022, na espace Mboué, la loge, Ezoami, Nakisantou, Naituka, il y a Congo central, débat état général, il y a Masano, et Fongoli, Bukouke, Nabokamami, il y a secrétaire général, il y a sport, Barthélemy, Okito, Misala Oyo et Kolengelama, pour nos mikolomitan au commande le 29 août kino le 3 septembre 2022, et Kosunga, Masano Yeko le Congo démocratique et Tambola Naba Bazia Malamu Pea Malonga, Natina, Yakolat Seangole Leasika, Pe Kosunga, ba équipe nationaux, ba club, pe ba institution, nyonso ya sport yamboka et Tambola na modernisation. Pour nos mokolo, Yayambo Yabolengelami, Yaba Ita Genro ya Masano, Biteni nyonso ndakisa, ba ministre provinciaux ya sport, ba président ya ba fédération na kati ya comité olympique congolais ba bengami ya lokumu ya mboka pe libande ya mboka ba pandisango ya masano pe misusu ba sololi pona koyebana pe kotiana mesa mayemaso pona moko moko kati na bango ezali kosunga te masano etambola malamu na RDC na ba secteur bazali ba état général ya masano ezali kolengelama na ba thématique moto bandakisa application permanente ya mobeko ya masano politique sportive nationale pe programme national ya développement ya Masano kobanda 2022 kino 2024 infrastructure pe équipement sportive formation professionnalisation financement pe sponsorisation ya Masano stratégie relative na promotion ya Masano
pe fonctionnement yaba structure oyo ekopesa maboko na mouvement sportif pe évaluation yaba état généraux ya yambo ya masano oyo lingi na makana mobu 2008 biba été ba état généraux ya masano ya 2022 ezolingi la mana etinda ya mokonzi ya ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tolobi tiboko yoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Na bansango ya masano, baléopard loko ekolo Congo démocratique, batikali na 90 minutes pour la cause à la qualifier na 7e édition. Yachan Algérie 2023, Simabango, Kolonga Basao, Yachad, na Mingete, Mibale, Namoko, Nabokambamiya, Otis, Ngoma. Loko la bilombe ya solo ya bitumba, ba leopard loko ya ekolo Congo démocratique, ba talisa ki bokasi liboso ya basao loko ya Tchad na kolonga bango da mingete mi bale na moko to début za 1 na tina ya match ale ya beliminatoire ya Chan Total Energy 2023 na stade Amadou Ahidjo ya Yaoundé na Cameroun. Mingete mi bale ya ba fauve loko, ekota ki na bokasi ya Adam Bosonjali na 17e minute ya Etienne Yambo ya Momekano, pe Josi Saman Peko na 44e minute ya Etienne Yambo na bokamami ya Otis Ngoma Nkodi. Pe staff technique na Yemo Bimba, équipe nationale ya ekolo Congo démocratique et Simba ki mo mekano na maboko wuta e bandeli nde na suka distraction e kota ki na défense ba leopard pe babaki na kwankese bimoko elonga oyo liboso ya basao ya Tchad et bina kopesa confiance na osature ya ba leopard loko osika awa basengeli elongo na staff technique komi pesa mobimba na mo mekano retour oyo kolengela le 4 septembre 2022 na stade de Martyrs Yengbo mokonzi Kinshasa wap bafofu congolais basengeli kozala concentré na tina ya kolonga qualification ya 7e édition ya Chan Total Energy Algérie 2023 boyba été na libako ya mo mekano ya ba leopard loko liboso ya basao ya Tchad entraîneur principal ya ba leopard senior ayeko le Congo démocratique ya sika Sébastien de Sabre azalaki pona kolandela na bokebi babeti ndembo ya RDC oezali moko ya mikumba epesamela kiye tolobi tiboko yoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Rentrée scolaire édition 2022-2023 na complexe scolaire Mama Pemba inscription ezali ya ofele Kimambangu na quartier Bikanga na commune ya Kisenso. Pour moi, na aiba na kotanga na école moderne oyeba na kwinscrire. Nanzela kotanga kelasi ya malonga nde bana pe bilenge ya lelo bakokoma batu pe bakokamba mboka RDC kasi singeli kozwa formation pe encadrement ya malonga lokola na complexe scolaire Mama Pemba école moderne oyetongama na ba norme ya standard international e fungoli deja ba porte pona ba inscription gratuite c'est-à-dire ya ofele okofuta ta lumeyate pour moi na andimama na école moderne oyo. Tous les options organisées lokola maternelle, primaire, enseignement des bases pays humanité na latin philo, chimie biologie, pédagogie générale, commerciale, coupe et couture, mécanique générale, électricité générale, construction, paix électronique, na complexe scolaire Mama Pemba, anglais, informatique, paix pratique et alliés obligatoires, kobanda na maternelle kino humanité. Et ce qui en a été, complexe scolaire Mama Pemba, et alliés na ba atelier, oye tonda ba équipement moderne, pour la formation, il y a des gens qui ont été en train d'école de fondation de Rombongo Oyote. Tous les ateliers, il y a coupe couture, mécanique générale, électricité générale, maçonnerie, électronique, pelle laboratoire moderne pour la baie de chimie biologie. Papa, maman, quand vous avez dit que vous avez inscription, vous avez offert moi à côté de la si. Complexe scolaire Mama Pemba, vous avez le numéro 44, il y a un balabala dans le quartier de la commune qui s'est na complexe scolaire Mama Pemba, Dieu est notre force. Tolobi, tiboko yoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Awande Kin Live Suki, tozalaki na sengo, ko présenter bino ango, na kombo ya Josué Bisoué, CP Héritier Mbulungu. Totonzi bino botonzi botika na kimia tokutani lobby na bansango ya sika. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin.